Mayo yaka na yaka. Boy ya boka kapoto. Tutsa boyo ko bebe na liga. Bebe na liga. Bebe samone. Yo peti kamana no ko boni disu. D'abord, quand il m'a confié. Moi, ça qui te Marie-Louisa, soki na Marie-Louisa yoka te. Kayoka lobakati. Soki na moni yo te. Na koluka yo. Ato ana ndako, ato bimaki. Ifo tozonga na ndenge toyalaki ndako moko. Amen. Doswana. Tolaka na minami. Tobeka nini? Bon, nzabe azwa lokumo. Babetere ye mabako makati makati. Amen. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nzamba ayebana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ena elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Bienvenue sur les Nazaréens-TV.com, la chaîne Moko, Obino Boyebi, la chaîne chrétienne. Iboso na bino ezali Mama Brigitte Paone, la propriété privée de Dieu. Kaka comme mesano, tozali na Opis de Vieillard, na Kabinda tout près na RTNC. Nango kolala kolamuka toza kopusana na pembe na ba mama o ba papa o te kotala awa. Nango bande kolangai lokola biso na tozana makasi wana bango esi bakomi na ba age wana ba papa na bino ba papa na biso ba mama na bino ba mama na biso to ekotala bango nango nakotika un peu régie et balancer les biso lembo moko ya kitoko ko sepesa bino bisika bozali la régie. Ngai osekelaka na ngai olingaka ngai kaka lolenge nazali mosika na yo nakokoka te koloe nakobonga te koloe nakozala te koloe Merci beaucoup. Naïbi qui est le MBO et c'est vraiment bandeko balandi na monde entier mobimba.
ndeko kaka nalobaki bongo mesano kaka ndenge botindaka biso toya kotala bapapa na biso bamama na biso ezalaki na mutu moko asepelaki la sœur que Dieu te bénisse bisika ozali moto abimisi makoki na ye alingi pe a soutenir asunga ba mama ba vieillard ba papa oyo bazosala souté ba makasi esili vraiment bisiko ozali nzambe wana bolingo apambola basolo ya mingi pourquoi pas yo mutu za kolanda biso pe bisika ozali pona kosunga ba vieillard oyo bazali bazasuna misala kosala te ba papa na biso ba mama na bino pourquoi pas yo mutu za kolanda biso soki sepeli yo biso tozaka wana les Nazaréens TV.com tozaka wana pona kosala service ya nzambe atindi biso na yango na suki wana naza kotika place na la servante de Dieu la humble de Dieu Yemoko Mama Tiffany nde akomeka ko développer makambo eza koleka elongo na pasteur. Ok, merci. Il n'y a pas trop à dire. J'ai dit aussi salut à tous ceux-là qui nous suivent. On a déjà tout dit, il n'y a rien à dire. Nous sommes ici pour rendre visite à nos mamans, à nos grands-mères et à tous ceux-là qui sont ici. Et pas trop de commentaires. Nous sommes venus avec le pasteur Richard Niakese et toute l'équipe de Le Nazaréen. TV, la princesse vous aime beaucoup, boye bien. Mapendo yangu na batoto ya France iko na panda sana. Hakuna mbaya Mungu iko bien. Nafurahi sana parce que Dieu nous a donné la vie. Restez toujours branchés. J'ai dit merci à la sœur qui nous a envoyé et c'est comme ça. Donc nengebi bezem c'est sûr que Nzambe on a nazo pousa na pembeni mosel na Nzambaza avant toko tana ketala ba mama Louisa to sono shalom l'homme de Dieu. Shalom, c'est Stéphane. Bonne santé. Santé qui mène en Nzambe ndenge bazomona toujours en forme vraiment santé ça bien. Vous a partout hein. Naza partout parce que Nzambe a disposé a pesinga ta disposé vraiment pour na ça musana et vraiment ta kotika ça parce que Bible zo ba ki racheter le temps car les jours sont mauvais. Ma pour mikolo to tika na photo celle Nzambe ndenge Nzambe linga to cela. Sika bitumbozo kitabisuka kimia pe ozoya donc par-ci par-là. Jugement car ndingo yebisa biso makambo ya justice to nini mo tsakona. Tozo kita partout parce que to sali mokili to sali mokili oyo komi tango Nzambe manzambe apesi biso tango na lokola toza na bomoi na to kufite photo sala tango mo izana bibi ki tango mo izana no photo sala parce que pourquoi déjà zoya pourquoi bazolo beleza pourquoi tozomona atek 18h et 20h non parce que tango ezokoma déjà mokuse pona biso bato to comprendre tango yango tozosela tango tozala partout bisika kombo ko senga to te bato babongola mitema to éclairer bato bisika ya kosunga to sunga bisika ya kosala débat to sali débat bisika ko lakisa bato doctrine to lakisa bato doctrine ya kolodo ki tozavma partout nzambe pena pesi biso ki to travailler corps esprit na âme tozo travailler ndenge to sala. Merci beaucoup kaka pasteur de toyena ya robonde le ngona ba mama liloba nini okolobela bandeko bazolanda biso. Bandeko bazolanda biso ba lembate basala misala parce que Bible zo ba ki kondima ezangi misala eza kondima ekufi déjà so tozo sala misala o eza pa to lakisa ki kondima ezaka malobate nous mona bato mingi nga j'ai la foi nazana kondima nakambo ko salema non foi Bible zo ba ngona te Bible zo maso ki kondima ezangi misala eza kondima ekufi soki tozo ya bekate bisiko parce que kolo biki na makola suka akotia bato musuna droite ba musuna gauche alors bakinga nazaki na nzala bolesa kingai nazanga ki bilamba bolati saki ngai nazaki na boloko baki kotala ngai yango tozo compliquer parole nzambe biki to lela na bato bazolela to seka na bato bazoseka poto compliquer écriture po mokola suka kola tia biso na loboko na mobali alors baki nazaki na boloko baki kotala ngai nde tozo ko sala musana kolo. OK, restez branchés. La
Maï Loïsa. Maman. Oza wapi? Maï Loïsa. Ina domo na yokuna me. Mais yaka te. Yaka nani, yaka nani. Mama ye, daresi, mama ye, daresi. Oyambela mama ye, daresi. Nani yonde ya oyamba. Yonde yaka. Ona konge sera tofa gande. Ataka na lolendo ya kufika mama. Ya nakika posa oya. Mbote. Papa kuna mbote. Oza na pesa na ba mama na bana ba mama de. Na ka mani bele ya. Oso kangelo ndanga. Bandila na mama dem tabaka. Bango muto. Wapi nani mama wetu? Bote. Napena lula bino e. Kitoko sila. Yo mto kaka kabo. Oh baba maser, ya mama mia. Ozaka mamelo. Ozaka mamelo kino lelo. Bon appétit. Coco. Bicho. Coco. Bicho, só com bicho. Simba coco negro, Simba. Nasema kwa Swahili. Simba. Hey. Mwone? Wabi wa makasi ya. Makasi wabi. Wabi kena na benda kamwe. Wabi. Yakana lobe noke. Na loba noli yanzi na litoi. Loba. Mwana azali fundo. Ani loba bazoko matoi. Ala kidoko matoi ya kidati kitoko mulali. Loba toyo. Tuwa mwaso ya kila mama. Hata c'est là en arrière. Yo bimeli wapi? Ocho. Ba ninga nyoso tu bazana prière na monyo te. na fanya kwa yake. Mailo isa. Nabanda wapi? Ah, watusu. Kombe mangai. Mailo isa. Kombe na chapeau hein. Babeka ngoni. Babeka ngoni. Yo come mate na kilo. Kama mayo yaka kama yaka. Wewe ya boka kapoto. Tuta boyo ko bebe na dika. Bebe na ngai. Bebe samone ya. Samo bien mailo isa. Yake ni nganja. Dilo kwa ngona ba okotisa. Ndio ko chabapi. Oyaki biloko wapi? Ah, taba fufu. Nzala ba fufu mwezo ke. Mais ya batono ya mameke sani. Mwana yaki na katika papa doka kapo. Sobonde, non c'est aussi sobonde poto solo là. Hein? Sobonde na nai. Zama na pesa na. Boni. Wewe makamadi sadaka fia na kabasanga ya basikile wana te. Medi samela kati azaka lodendo mi. Ntoko wana azaka pele beteka. Maïloïsa ye wana ko Maïloïsa alobi ndenge wana kangaye. Zama to. Nakina pa wewe. Wana kate kubanda kalondebi. Chuko ya oboyi matobi bale badaki. Wayaki ko ni baringana. Oyoki yomo ko mana. Soko bebi shelter mo ka ngomba. Ukuringa yete, ukotsonga yeta ya teye. Menandari mwasi. Me ata obi na tia ko bese ye. Boni ko. Na ko sa chapeau. Nchuki mato na baki na oya ga ko ti. Tala. Obi ko zama ta pembe. Tala. Tala
olukaka makambo nalakisa ekoti yango tala ekoti wana ebobisenkele nalakisi batala ngai kala natana nini yango ta makambo ya mwasi toyeko te ya bino bolingo eza kaka bino na ye moto oyokanaka te naye olobi boweleli te yo nde oyali papa oyali mama oyali nzambe oyali mwana natuni oyi kobanda bapapa kuna ti moto na ozo otuna bareposa azopesa yo naza na posaka opesa mama wendo mbote yango mwana nanga tofotaki kuna tolinganaka tozali na probleme te nasepeli mpona moyeli na mosika bato nyonso bakoyamba ninge mpana kosukola bilamba naye kopesa yo mbote moninga yo mpe tekama na lomkongo moni lisusu okanyela bakofi mwasa kitoko kosimba te ekotashe ozoka natoka ekotelongwa ekotelongwa bamama bangala ngala yakasuka fwe moni osuka bilamba menga namona kote ntango na ngana yaka te ngonaka ye afonaka place omonaka ye mais moto na moto na katakata mebisani mama wendo yakana ye yakana mama wendo mama Albertine yakana ye bazela basilisa mosala na bango ya nsima totokela ilowisa mawendo jambo uko bien nasemaka swahili ozosani ngana yo zotozona fonda balingi bazwa yo foto babima te bazwa yo kaka awa nzoto esimba te naye ozotambola ofanda awa bazwa yo kaka awa Allô? Allô, bonjour. C'est qui s'il vous plaît? ofanda bazwa foto baleka te bafani bana bakozwela ye zwela bango Jean-Marie Dada. ofani bazwafotobaziikaka awa ne bongo kiti na ngai kewa ana kiti bongo olingi bato bana bazwila yo papa Je vous m'appelle s'il vous plaît. yaka koma Mama Mwendo. Otoluka nini yango ye? Kotelema wapi? Uvani mingi simba awa yaka simba ngana luboko ketala kasi bazwa biso foto nzoto moto nana fièvre nana grippe makasi baluka na luke fièvre makasi
Mais on a dit non, karaté, maman. On a dit Fallait on a le encore ici. C'est déjà battu. Fallait on va. Ça n'a pas. Moi, pembe. Kipi na pembe kwenye na nguvu subwa kwa kipi ya nguvu nani anajua nguvu yango wetu kipi ya pembe ndio mwani yango ya mama oyo ya pembe kazi kipi ya pembe ya mwana te yango wetu nalo lelo tena kiti yo misusu kozaba kiti mibali ya yoko adala kipi mibali mama nawe ya sokola wana ya pembe siko vanda ka yo muka bani wa vanji banda nana maladi mama yo wana osimbi nzoto moto simba to baninga ba malamu nzoto na bango ya ripie na gripe ya wa mwenye vanda na simbi fala merci mama Ona nini? Gripe ezosala nga mabe. Gripe? Bapesi okisi? Ikisi na ngai nasalaki AVC eboko na lokolo. Bongo bapesaka nga kisi yango talo. Mwana nkoko aye na mbongo aho bake koluka. Dokter ake koluka. Apesaka nga kisi biso mpe toyena basali na nzambe kuna tosambela baosambela européen nandako bien osala mpe te mwa lipa mwa mai ya komela eza kuna na oyelala ndazingaki po mai loisa aza kuna abongiseli okita baibombaisika yebisa ye fièvre fièvre moya kokutaniza te naya na ye boye te tokokutana mokolo paster ayaki avandisa bino mibale asambelela bino mibale ake paster yoyo yango kasi mayelo oyesa bino ya ozwa yo na memo kuna po paster aza akosa na bino mibale ameme bino kado namoni beno nasimbo paster pardon ya tosima bana nzambe ya fo bolakoma lokelaka bango batika ngai na komba wendo wana bazoboma te alobi deja tiki koebuta makasi ya biso bana na nzambe kokanga moyinga kanda te yo eza mama mabota ebele te bakiti ezanga pana na yo ozongiso ya outa kosokola yango tongoza c'est bien, hein? On va marquer, hein? Ah oui, ah oui. Tu peux battre, tu peux barrer, donc tu peux rendre bien. Tabusa malembe. Olobi? Tabusa malembe. Obanga ni? Tabusa mama malembe. Na tuni ozobanga ni? Ai, omina dobina. Tandenge na bina. Omina. Obina. Obina. Oh yeah yeah yeah.
Ozobina kwani? Tobeteli Nzambe maboko. Hello mama bibi da. Mama bibi banda. Mailo so sepeli. Na sepeli mimi moto alipota kati mabako ngai. Nema yema. Baba, ebo kasi kana meme makasi. Yo posa nini? Na sepeli bigi. Bo pesa na mbote kale. Kala. Boyo kana kala. Kala. Lelo bobongisi nyonso. Bana Nzambe bazana kanda. Mailo seza bongo te. Mama mbetimi. Tatuna. Yoka ngai. Yoka bado. Yoka ngai yewana. Tokanda kinda komoko. Tosona te tobuna te torobana te. Tofana te. Tozaki moto moko. Bakondi bakapuri biso. Ye kuna ngai yawa. Ye na pasi ngai na pasi. Eloko tokutana kate. Me ndenge yobi tokutana. Tozali na ye moko yo ngai nata kuna te. Soko biso na torobana ka tosona ka ye wana na pomo na Yesu. Tosona tolaka na minami. Tobeka nini? Bon, Nzambe azwa lokumu. Bobetere ye mabako makati makati. Omoni ke boswana kala bino te, bowela ka pe loko te, bowela ka pe mutu te. Siko ezaki kaka na sami te ma oya sepeli te na oyo opa sepeli te, na likambo lelo tozine sotobwaki na mai. Yesu Masiya azali nyato atombwama. Tobeteli Yesu. Siko mama wendo, mutema no fongoli te, mutema polele. Mama Louisa ndeko kaka ya yo moko oyo za na ye. Boye te. Makambo binemi ezali. Oyo yao. Na furaha sana. Donc siko totani te moto yembe bongo tomela mwa secret to kabwana. Ele zaki mukolo ya moyokana mama wendo na mama Louisa. Konzanga zolokumu na maloba na yo ndenge zoloba. Nzambe apambola yo. Amen. Okoma mobangelo kola ngai. Amen. Oyoki koko. Merci maloba na pesio yango wana. Mailo Isa. Mama. Tindela biso nzembo moko ya Nzambe to yemba. Sepeli kaka. Mwati ya wendo Nzambe poni yo. Salela ye. Hallelujah. Abati ni beta maboko. Beta maboko Hallelujah. Salela ye. Ngana bina tokeka tokyo keli bozo ozali na mapamboli na yo ozongisima ozali na beyake ni mabe siko tolingi to bando sambe to tsesko nzembo losamba mama Bolo Yesu mama yawe mama Mama,
avant pasteur aya kolendisa biso na liloba ya nzambe yebisa nzambe napesi yo merci mpo oza malamu napesi yo merci mpo okutanisi ngai sina bandeko na nga na bimi libanda bakoko mingi lokola nga baza esu te bakoti mabele kasi nzambe ata makolo na ngai esala nga pasi otiki nga na pema na bomoi na ye kokumisa tobondeli Yawe nzambe topesi yo merci oza malamu senya komisa biso na bakoko oza malamu na moni su bakoko na nga na mama na nga na papa na tonzi koko na yo petana wana biso moko toyebi ntango mosusu olobaki mabe ntango mosusu okatelaki ekono lingala ntango mosusu okepondaki ekomama mabe papa mabe kakitala ntango ozali asokomisokominako bokomina koza atimoko ya protection lelo tolobi te mpola kobenga yo makambo na mitema eza ya susu ya agi na yo te banda koyebisa nzambe alimbisa yo yebisa nzambe yokelanga mawa limbisanga oyo nasala parfois nasalaki na bana na nga nasalaki na bato nakangaki bakanda mpo naza mutu nzambe yokelanga mawa tobondeli éternel est Dieu des armées toya liboso ya trône na yo olobi na makomi na yo venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos notre père tolebi kati na masumu na biso bamama baye kobelela yo bakati na makela bango nzambe tika ye tosopa mawa na yo yaya tika ye tosopa mawa na yo likola papa mpe mama moko yawe limbisa makunga na biso papa limbisa baerreur ya papa na ngai seigneur limbisa baerreur ya mama na ngai ya koko na nga kotangele mabe te olobi oza dieu riche à entier oh non la colère éternelle toleli mawa na yo toleli mawa na yo toleli mawa na yo alleluya bible elobi te makila na yesu nde petolaka eza na mutu moko tai makila na ekoki kosokola bomoi na yo wi le mosusu eza mokolo ya suka o nkolo azotalisa yo eya mokolo nzambe apesi yo ayoka yo le toya tokuti ozosambela wi bible elobi na biso boye ide sans cesse kolemba te ntango nyonso bato bayaka koluka bino bazosambela bino kolemba kosambela te sambela je pense que nyonso mokili deja bosalaki eloko tikali nango ezaka kosambela na nzambe soki okosolola nasololaka ntango nyonso na nzambe yebisa nzambe makila na ye petola yo yebisa nzambe makila yesu kristo esopana na ekulusu ebanda kosopana na oyo esika ebanda kosopana na makolo ezosala o pasi ebanda kosopana kati ya motema na lobama na nzambe maladi oyo ezotungisanga makila na yesu basiya eza na kapasité ya kobikisanga tobondeli le sang de Jésus, le sang de la nôtre, le sang de la nouvelle alliance, le makila na yo petola papa makila na yo plus que le sang d'Abel. Seigneur, nous voulons que ton sang, le sang de ton fils de Jésus, nous justifie et sanctifie, purifier comme la mission. Rien que le sang de Jésus. La Bible me dit que, oh, le sang de Jésus, plus que le sang de sang. Et comme à la rochette de l'humanité, il embrasse banda sikoyo koyebisa nzambe molimo na ye asunga yo molimo santu aya pene na yo molimo santu aya kokonsole motema na yo wi okolobaki motema na nge ekomi na baproblème motema esi etondi na basusi motema etondi na makambo naza na bakestio ozomituna lemso mpona nini nzoto esalaka pasipasi mpona nini maladi oyo mpona nini yebisa molimo mosantu aya kokonsole motema na yo tobonde oh chaque Cher Saint-Esprit, la vie fidèle, qui ne délaisse point, qui n'abandonne jamais. Oh, nous voulons avoir, Seigneur, ta puissance, cher Saint-Esprit. Cet après-midi, cher Saint-Esprit, nous voulons expérimenter ta gloire, nous voulons expérimenter ta puissance. Cher Saint-Esprit, remplis-nous, remplis, Seigneur, mes parents, remplis tous tes chacun, oh cher Saint-Esprit, tu es là, je crois ta présence.
tina losango to baite nzambe nalingi nayoka yo pendant 10 minutes nalingi nayoka pendant 5 minutes oyo na monoko mosali na yo lobela ngai liloba okoloba na ntango eza liloba oyo yanga ntango mosusu mo bateki akati oyo ezalaki liloba na yo te ezalaki ya mama pit mais oyo ezoloba maturo kolo ezala liloba oyo yanga oyo ekoya kosipa oyo ekoya kopesa ngai lisusu makasi ya kozala oyo ekopesa ngai lisusu espoir lisolo espoir to bandaki nango toki naonga na mama welo ayebi naki mopaka ya mobali na ye bisika bato nyonso bakokondima te ntango papa welo akomi koko ye bisika nzambe ayosani ayo kosala ntango ayembi nzembo moko nzambe asali apangola bino na kikolo nzambe aza kapable yebisa nzambe alolelo nzambe aza kapable ya kokokuloma ye aye kaka kozwa yo atraite maladi na yo asala ke abimisa mpo kasi atraite maladi na yo nyonso yebisa nzambe liloba oyo ezala ya ngai la Bible me dit que dans l'heure des grâces tu envoies ta parole et ta parole est guérie. Seigneur, nous voulons avoir la parole parce qu'au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu, Seigneur de l'Israël. Cette parole se fait chair, c'est Jésus-Christ que nous avions crié, c'est Jésus-Christ que nous avons entendu cet après-midi, Seigneur. Seigneur des amis, même à la Dieu, la même chose. Lui, l'obanayo, Zamba Ngolu, Zamba na Abadoma Ben Zamba Basakol. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci. À 5 minutes. Alléluia. Amen. Vraiment Nzambe akumisama Bible biki na maman favorable ou non total de Nzambe. Je crois que Bible biki mokili salamande na liloba. Babiki ne bandile zalaki kaka liloba. Liloba zalaki mboka na Nzambe, pe liloba zalaki Nzambe. Amen. Alors le quoi liloba na ezali ta ke biso libande sala biso. Dès to zomona nyonso zana mokili, Nzambe sala kana nzela maloba. Alors soki ezana makamoto ko linga na vie, to linga ka mingi liloba na Nzambe. Amen. Parce que liloba Nzambe za Nzambe ye moko. Mutu na ko ba kalingi Nzambe, ndi azoba liloba na Nzambe. Bible bina mokanda Jacques, si vous m'aimez, gardez aussi mes commandements. Amen. Soki mutu azolinga ka Nzambe azolinga liloba Nzambe te se ka za mutu alokuta. Eloko na ngaki na loba message ka ndenge maman tu koloba awa message etali bolingo. Na mokanda 1 Corinthiens chapitre nango 13 Bible zo be biso na tina bolingo. Bible zo ba ke bolingo eleki biloko nyonso. Oki kondima ko sikena ka église mais soko zanga bolingo za na pamba. Oki kondima ko teka ko ngazo te awa mais soki na zana bolingo te ezali pamba Nzamba ko te bisana ngate. Parce que Bible dit que to linga na biso na biso. Nzamba pesa ki Moïse 10 commandements. Mais quand Jésus a yé, abi da pesa biso ka mibe ko mibale. Kodoka liboso abi olinga Nzambe na mayele na yo nyonso. Na makasi na yo nyonso. Na makanisi na yo nyonso. Et pour vous dire que non, olinga moninga na yo ndenge ozomilinga yo moko. Nana milinga kamisala mabe. Amen. Osomona mutu amisi mbela mitoboli. Ndenge ozolinga nzoto na yo, babi olinga pe aza pembeni na yo. Amen. Eloko englobe vie chrétienne ezaka bolingo. Parce que même la Bible dit que non, Nzambe lokola alingaki mokili. Quand Dieu a aimé le monde, il a donné son fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais ait la vie éternelle. Amen. Babi que quand Nzambe alinga mokili, azukaka mwana moko apesi. Ba acte tozomona obiso kosala oyo ezaka po tozana bolingo. Amen. Na bandeko bazopesa mbongo oyo ezaka po bazana bolingo. Parce que bango pe bazana ba famille na bango. Ba ki ko za mbongo ba pesa ba famille na bango. Mais ceux qui bazokanisa bino parce que bolingo wana ezali. Lokola biso tolingi bino kana maloba te. Bolingo ezaka la maloba te. Soko moni na vie moto abika lingi yo. Nazosaba ata bolingo te, lobaka za moto lokuta. Muto alingaka pesa. Pour prouver que muto alingaka soki azosala misala malamu pa na yo. Muto alingi ndeko na kotonga ndeko na ite. Akolika malera ndeko na ite. Ikoluka bolamu ndeko na yo. Ndé lokola tatu tite na mote, maman papa. Je crois que bino boza ba maman na biso ba papa boti biso. Bosali presque vie na bino déjà. Botika lika na mikola botika na moza mukia par rapport au bosali. Amen. La Bible dit que na bato na so ba moni 80 kele.
parce que mikolo na biso asuko nzambe atindaka biso ntango kolia ata na ebandaki mu alors que moto azoki epandaka ata motu sa mbete mapesa ye mais koma mpe mpasi bi mabe eza na mokili mingi po tokokosaka sa mbete komwa mpasi mpona bambula ndenge nazomona bapapa na bamama nazokumisa nzambe ke kotambwisaki bi na bino mpe bien bien ke bamama bakoki kozala parce que biso na génération na biso tozokoma sino baage na bino te en réalité esengaki nde biso bana tokunda bino mais bino nde bapana bakoki kokunda biso bana parce que génération na biso makambo mabe ekoma ebele kokoma suka pembe bo eza lipamboli nga nakumisaka nzambe keno bomoni bokomi na bambula bokomi nango bomoni presque ba 3e génération 4e génération babota na bino amen botika nango mike bozala na bolingo parce que babible eke moto akozangi bolingo akomonaka nzambe ata oyembi na kitoko omisi voix ya baange c'est bien bon mais est ce que oza na bolingo est ce que ozolinga ndeko wana namoni mpo na nini bakonflit ezalaka te soki eza na bato baza bakonflit parmi bino nzambe apesi biso temps oyo parce que bible oyeke racheter le temps car les jours sont mauvais meme nga moto lote oyo lelo okokamaka eta mosu après lobi na kufi nanga ozomona alors tobongisaka mikolo na biso na moi na kolinga kopesanaka bolingo na kolingana koza moto omoni ndeko na pasi esalisa ye ata ndenge boza bofo bolingana eloko epesa bino ka bolingo bien ke bozosala lesu te mais soki bino ndenge bozolingana ekozala bien nzambe akozala siko kati na bino bisika oyo bolingo eza te nzambe azalaka na ye te amen tolinganaka na miso ya komonana te tolinganaka na maloba te mais tolingana na mitema vraimen ya solo tozala na bolingo eza sincere somoni kobetaki ndeko libaku senga ye pardon yo mpe ndeko basengi yo pardon kozala na ligere te pardonne ndeko na yo parce que tolingi tokende komona so vi mosusu vi tozokenda vi éternel eza mpo na libela oyo tovivra tokokufa na biso meme nga mono te na okufa na nga mais eza na vi moko tozozela biso quelque part alors bike bato bazangi bolingo bakota na mboka nzambe amen tomoni paster aki liboso na biso atiaki toujours tozaka kotia mais bamessage na biso nyonso eloko ya ngombe biso ezaka bolingo mpona osalisa motu mpo olinga ye mais soki ozaka moto ya kolinga babike bana satana nde balingaka mokanda jean elobi ke nani akolobaka alingi ndeko na ye moto alingi ndeko na ye mais moto abika alingi nzambe na alingi ndeko na ye te aza moto alokuta avant tolinga nzambe tozomona te linga ndeko ozomona ye koma yo olinga nzambe mena nomona nzambe te me olingi nzambe no eza lokuta bene bible bike wana eza makambo ya lokuta soki ozolinga nzambe liboso banda kolinga motu ozomona amen parce que motu akelami na elilingi ya nani ya nzambe soki ozolingaka nzambe ozolinga ndeko te bible mokanda eza bikeno wana eza bato lokuta nde basalaka bongo biso na biso tolingana lai kozala malamu biso tozoya kati na esika namoni mama ayaka mbala ebele tozoya na ye chaque fois parce que tolingaka bino bisika tozali tosambelaka mpo na bino bisika tozali boza na makanisi na biso tosuki kaka lelo te tokobanda koyaka kaka tokobanda koya bobana omona biso ata mama kozalaka te me bake bilongi bino omona bobana omonaka yango parce que tozosala mpe misala malamu tala teli toza na bolingo tokolingaka na maloba te lokola tolingi bino tokomonanaka na bino chaque fois soki mwa eleki tokomonana ntina suka mbula tokomonana na bino toujours tokomonana bino kaka na maloba te po tosa mpe mwa jete ata sikre ya pamba bomela nde prouve mpe bolingo na biso parce que bolingo eza na misala eza bolingo su te aloba biso eza na bolingo na bino po toprouve na misala tolingaka bino yango moni tomemi quelque chose na bandeko basali acte nzambe apambola bango po bazokanisa chaque fois koya komonaka bakoko oyo vraiment baomisamiso na bango nzambe apambola bango makasi parce que bazoprouve ke baza na bolingo na biso amen watotala bakombo na bango eza te parce que balingaka mpenza totala bakombo na bango te nakomi mpenza na suka message na nga mérite lelo simba keno tozala kaka na bolingo lokola nzambe aza bolingo biso mpe tozala na bolingo amen donc nakomi na suka vraiment natikeli mama na biso place ya suka na mama makambo ya sekile avant nazotobela quelque chose na mai nalinga koyebisa nzambe parce que batiaki biso nini awa basia batiaki biso nini awendo oyokaki te bisa atiaki biso nini moto apesaka bolingo eza nani yo moko soki olobi obotisa bolingo mokoka yebisa siko nzambe pesanga bolingo po yo moko moto okela bolingo pesanga yi bolingo tobondela nzambe
yawe bolingo nde eleki biloko nyonso ata nandimi kokufa na moto ata nandimi via basacrifice me soki bolingo eza te nazali pamba yawe etikaki otianga motema bolingo yo oyo opesaka bolingo seigneur opesanga bolingo ya kolinga liloba na yo ya kolinga bandeko nazomona oyo bakelemi na elilingi na yo yawe monisa bolamu na yo pesanga bolingo ya solo seigneur na kombo na Yesu Masia sikoyo place ozoyoka pasi ozomaki ozoyoka pasi osimbi totieka na maboko no na motema biso tokobondela Nzambe yo zala na kondima Bible lobi soki kaka ondimi okosala nini okobika tia kaka place ozoyoka pasi otie loboko to otie maboko no na motema soki ozoyoka pasi nzoto mobimba otie kaka loboko na motema bongo biso tokobondela Nzambe. Merci. Okangi biso tokobondela. Na ile sotie loboko te. Tokangi biso tokobondela. Pasteur abondeli kuna ba papa na ba mama. Yawe Nzambe na Mungu na basako. Abondeli kuna ba ndeko bidle batono tumalengi na bikumba bana kwa na yo kupeza ba yo Nzambe na biakaza na kutama ile ile kutola ba papa na mama ile kuweza moko na moko na Nzambe na mama ile kuweza moko spirituellement physiquement matériellement Nzambe na mama c'est la bango grâce Nzambe baba zana maladi babika bibe so bakiboke na mokimo bimba bosa kola sango malamu moto na kondima ka ko batisa makobika obike bilembe kolanda bato bakosakola maloba na yo bakotia babeli maboko mpo bakobika Nzambe tibeke oyo visite bandeko oyo oyo nyonso baza na esprit ya maladie Nzambe kende kosikola bango kende oyo nyonso baza posede bazala délivre sela bango grâce Nzambe monisango liko botono na bomo ya moko na moko Seigneur nasengi loboko na ngo evisite bango bamona loboko na yo Nzambe na bamor Nzambe abikisaka ezali yo Nzambe azali kasi koleka badoktere ezali yo yo oyebi pasi ya moko na moko oyebi problème ya moko na moko Nzambe tikopesa biyano tikopesa basolution tika liloba no ezala akompagne na bamiracle mpe na baproduit nazotelemela esprit nyonso ya maladie bamaladie incurable mipepe nyonso ya maladie l'esprit de mort na chasse yango au nom de Jésus yawe visite bango guérir bango bamaladie bazala guéri Nzambe bakakatani bamona loboko na yo Nzambe esala bango miracle yawe à travers mabondela mosali na yo tika babika na kombo na Yesu Nzambe pesa bango santé nazotransmettre bango santé nazotransmettre bango guérison Nzambe oyo pesi kati nga nazokabola kati na bango Nzambe ayamba lobiko ayamba guérison Nzambe na bomo na chasse esprit de mort na chasse ba maladie na chasse ba lia maladie nyonso esila kati na déstabiliser yango au nom de Jésus na kwesi ba loi établie ba condamnation ba malédiction na rendre yango nul et sans effet au nom de Jésus yawe kita osala quelque chose yawe nazondime kozobikisa bandeko oyo yawe na bomo yawe pesa bango soki bomoi molai moto moko akufa avant ta oyo fikisa mpo na ye te yawe moko na moko soki akokufa akufa na ta oyo fikisa mpo na bomoi na ye yawe na bomo sela bandeko grâce restaure basante na bango babika na kombo na Yesu babika na kombo na Yesu nayebike bakoli ta mosusu nzoto ezosenga banomalie ebele me Nzambe bikisa bango mpo na lokumu na yo yawe partout otambolaki bamaladi babikaki bakoka batambolaki basuru bayokaki bababa balobaki bakufa te bayokaki yawe na bomo bato bakondima ndenge so bamoni miracle te yawe sela bango grâce visite bango na après-midi ya lelo bazala visite molimo mosantu aguérir bango au nom de Jésus-Christ napamboli yo Nzambe na bilaka yawe nandimeki obikisi bandeko oyo nandimiki ovisite bango yawe na bomo kumama netolama Nzambe na bilaka mpe nasengi protection liko na bomo na bango protéger esprit âme corps ya moko na moko baarme nyonso ekofroge contre bango ezala nul sans effet makila no ezipa bango makila no ejingela bango na kombo na Yesu Masia bazala na se ya protection na yo mipepe mabe esimba bango te baépidémie esimba bango te bomba bango na se na ngolu na yo batela bango na midi na moi na tongo mpe na poka bazala na se ya protection no yawe na bomo monisa elonga mpe ngolu na yo baange oyo te na lotombo na nga Nzambe bakoba kobatela bandeko mpo na lokumu na yo kumama sanjolama netolama kati na kombo na Yesu Masia ozali mokonzi mobateli mpe mobekisi na biso tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Blow yaka yaka osalisanga. Babuji.
Yo ko sesa pasteur ko sala ndio. Kumina déjà. Oh là là. Maman nani? Maman Zita. Maman Zita Mkongo. Ngiyonge. Mama Napoli. Ngala. Lokele. Ngombe sala. Wewe na hivyo nani? Elimu mutelobeli. Ha? Elimu mutelobeli. Molimo tena moni tra sawa. Kasi yango temba. Ya ba nini hapo? Moko yeba. Mama ninye. Mama na elimu mutelobeli. Ngala. Ngala eh? Gemena. Gemena. Papa. Mama weni. Mama. Weni. Mama. Tiffany. Mama. Comment on maman Tiffany te? Yo mama weni. Ay kasi. Yo economy. Ngai. Na yali mosakata mutetela. Mosakata mutetela. Na kitetela pesa motende. Ekola holo. Ha, ozongisa ni holo. Holo ha. Mamuan. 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 Thank you very much. Hein? Thank you very much. Foi balba bon. Thank you very much. Tayelo ba mabongo te. Naloba na banda ko pango banda kuna na mboka na bango ti awa. Na mboka ni? Mboka ni États-Unis. Yo kende États-Unis. Na kende te. Ko yebi awa. Na yebi na ndenge ni bena na yebi yango. Tozo pesa mtu na pesa mmote na mboka na ye. Siko very much wane za banglais. Madame. Yo za mu congolais. Merci mama. Pesa na mboka na. Weli. Weli. Wana mnoni. Mamuan. Ba mamu iko ebele awa. Mama mbuka ko mbujimai. Mbujimai. Lelo lo bi mingi te mama. Lwa kula. To. Eyo wa. Mama. Bon. Opele o. Lokele eh. Okay, bopele. Mama mtetela babangu Mubangu. Ko mbangu. Nasema Kiswahili. Kule vile wanasema Kiswahili na mnoko ya kibanguba ya jina bwana. Christina Ohale. Yohale. Ah, jina yako iko nzuri sana. Hakuna. Mutakozwa sikre na ngate zali mamilo wisa. Babi na olingo mingi na kanda ona lelo. Ya mtangwasuma. Ah na pesio sweet. Lenga na opesa mailo wisa mbongo na yaso mamoni tabu ne olobi susu. Mailo so moni ya. Alingalela. Kolela te. Egal bandeko to te ya wa bolingo. Sengi na mude mto bebi sana. Na kondana. Ma. Chedi na ngai wapi kuna mundi te. Chedi no so mone te ya tele mia. Chérie. Mais y'a pas besoin de chérie pour jeter. Hapana memba ni kwa wale akafufu ya kitoko. Obo ingai na sali nini? Okusa ngata mbote na liboko te. Babu ya kamoto bote e puis ni mote mapasi. Ndenge nini ko? Esili kuna dokota Nandaku. Abe na ndaku baza. Nandaku. Baza boni misato. Ndaku kote yo mine. Kote yo misato. Kote yo. Ya ndo kota. Ya ngo. Mi bale mondela. Bazali. Mama di. Mondela pas. Ya ndo kota. Opesa ngai pita. Oyo te makile na ye.
Maman Rose, non, maman. Maman Rose. Après ça, tu peux faire. Après ça, Maman Rose. Jambo. Jambo sana. Uko bien? Na furaha, bon appétit. Secret. Merci. Là, pesa batunga sumate. Siko boya pasumate. Chéri nanga alingi biloko wana te. Ah, yo tosi chéri nongo tosi na tosi mebeko na ye. O tosi mebeko chéri na. Ba to fongola to mela biso no ensemble kasi. To mela to fongola. Ba pesa mama. Ya musuba sana kati. Ibale baba muna. Tomela kasi te. Ba pesa. Fongola na tomela na. Nzamba za lokumu ha. Mamu yo mela te. Mamu yo funga mela melita. Ezo sani. Ba biso tomela na biso ha. Moi, Louis, c'est pas na bombi na obeta secrétaire. Ok, toko na suka. Iso toke hiyo. Okay, na malambo eh. Boke na kola pamoja na Papa. Mama. Uno pesite. Akuna pesite mbali na betikali awo moko. Boye. Kabe papa yako kanga ngai na mama na ngai. Oya ngambili mbali. Pesa ngaya. Jalo ezali te. Obengi nga na tali oyo nanga jalo ezali te. Mpona Okangi biso ya papa. Potosala okangi biso. Po nini? Mama Muika. Mama Muika. Mama Muika likolo. Jalo ezali te. Omela sikama kitoko yako. Ozomela kitoko. Azomela kitoko. Awendo. Mama Louisa ngalo belo likambo moko. Mama Betini. Donc nsango nini peti na ngai. Tala mwana mwasi oyo. Biso na tovandaki sani moko nzungu moko likambo moko. Bakapoli biso toswani te. Kobanda lelo tosololaka soki yo omoni ngai te. Maïdisa alamuki ngai soko namoni yo te. Mama Wendo alamuki alobetini na ngai. Toyoka na ngolu na yesu makambo na yo tu. Tobaki na kitunga o. Mama Wendo, ma Betini. Abetina. Oki liloba balobeli yo. Zongisela epe liloba. Marie Louisa soki na Marie Louisa yoka te. Kayoka loba kati. Soki namoni yo te. Nakoluka yo. Ato wana ndako ato obimaki. Ifo tozonga na ndenge toyalaki ndako moko. Amen. Bazokisa bino ndako moko te. Ah, bolingo nde ah, okay. Ngana ki. Koti sanga. Ya tokota mawi. Ya bokotisa nkoko na bino Mama sako kiti yaka nani? Asangane faruka. Naya, seto sisi. Olingoto bisa Mama Betini. Mama Betini. Kenda na Yesu kimia. Yo pe tikala na Yesu. Omona na tongo. Tokosola kaka na tongo. Tokotuna naka. Mama Bettina akoti na ye. Obalala na Yesu.
Amen, maman. Kamele chapeau ana Ona bebe ni nani mama mweka. Oya mokoni. Oya semeni. Nasomba aliaka kaka ngai nambisa bokako nakwanga nakati fungola kaka fungola mwetu omwana saka mwindo apambola bino ya mingi o bosali ya moke kasi oyo ya kopesa bino ya koleka bokende na ye ye liboso bino na nsima na ye obenga wana yoma nyonso boye ata ye moko obenganga mabe Ibisa sabuni dari besok kan sabun jadi dia buat itu bukan deh bukan sabun sabun jadi aku pisah dan aku pisah bukan nanti ni anak kita ni lagi ini sudah ini sabun ni aku satu nak kita nak dia kamalami mama kamu juga ni bila aku ya kan itu itu mereka so aku itu mama ni pada sekarang saya nak berubah kamu sudah kata mana dia saya jadi itu kan macam kita dia kata dia kan tidak kaya tidak kaya saya ni suatu dia ini tapi semua mapa sukara ni soko yenye kubana kamute soko ni na msisi kukaribu kema kitu banjo so banya tumedo soko hii ndio ya pishana tete sukari ni kitu yoki ndio kaka soko na kompra soko pisi akubate na kundi ma copine okay akangi biso moto ali sisi de table joka ata ko badingana ata mama kupusana ngite so za pusana nga usika usengi ni mawa kana biro na kupenga yo tiki ni mena biro ni mawa ngeza la biro na biro mako mtu yako pusana mako ya biro kuna ngwana kino penga o ya biso mako tamani ni zali ngenge ya biso mako na komero wa soko ni ko ma soko ni ke ko na bisha mo fo bomba on malamu ko na nga ilomba mali buisha iyo na opesa ni ona ngai fo bomba unainja na kupenga yo ngaya wa mali ngaya wa uko so ko na ngai ya kwa na papa na boka tangu poto nakoka sango bandere ya mbongo nakoka sango ndenge bandinga bato tina mairisa ozali wapi nakotindi ayo kolikaka ebandeli kaka awa nsango na ye si kokoma ndiri fungwami yo tokoka nsango oyiko piso elifaka okeni poto ndenge wana okoyoka na sango ndekoka na sango me tokoka nsango toyoki meyo moko oyi mairisa nayiko piso binombo te nazifo ya sema moke bakoko bafungoli ndinda okenda
yango ya natia libende na mosape amen amen nakende nabota natia libende na mosapi nake poto na poto amen bota amen tia makombo te nakabi na kino bengi koko nonitisi bakoko nange bada ndenge baninga bazotuna baninga bazotuna nalobi nalobikangote apamboli ezali bapamboli bye bye yo Thank you. aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangata nzambe ya David Nozamba ayebana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebatelile Nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelo